naete tozali sepata mabena se adamu tokotosa ba mibembo zomi te papa yango biso nyonso ndenge tozali kati na esika oyo totie mituna biso na se na ntina ya kosenga molimbisi papa yokela biso mawalimbisa mabe na biso
Salve, salve, quella di loro, una combattata, una petata, ma di mossa. Amen.